Manik de John, amay gilok ang malikamuni li susoyo. Manik de John, nasa raktor alikamuni li susoyo. Manik de John na Karen. Karen we, muna saragaba may gilok kamba. Alikamuni li susoyo. Manik de John, kombo ya Karen Mokonzi. Alaba ang umingi na bimisyon. La bendición salí turo a lo bien otro. Le camuné le suso yo. Madik de John a lo bi. Y en aquel pie en la bozón a la de suso te. Me. La soana zana dudes. Bien sir. Quien pie en la. Azate lo con la kissing jora ninga lo baba za famili. Tata mo se banna. Me. La quien pie en la pe. Bazana histoire mo kwan kome dele. Don avant ba kota la sipe banda kala ning balu bangomugo Manik de John de makambo. Manik de John azana talent ya rando azana talent ya polémique parce que te ke posala na ken piana mais il extra ke talent na ye autana o banda bomwana. Surtout le la banda via Morez, la ye, la sea as adolescente, donc la sea 14 ans, c'est possible, la ye la rando na viwana. Le la base la da milieu et musique. Avant, la ye la barando, a sala barando, ya mike mike, ou bien na ba copine et ba copine na ye. Donc, il y a un talent, il y a un talent. Si vous n'avez pas qu'un piano, Mais si vous manique de tchol, et vous n'avez pas qu'il y a un kamba, pour vous n'avez pas qu'il y a un talent, pour vous n'avez pas qu'il y a un talent, Manik de John rando polémique za ba arme na ye. Yango pe asali la ango bien, pe yango pe asala ba fan, e ba fan, ba fan, ba fan, ba fan, e bele. E pui ba fan na ye so boye ba bate, mingi bazali, ba responsable, ba fan marié, ba sali nzambe, ba mama pasteur, ba pasteur. Na ibi bo kamwe, na basala nzambe, oui. Damo na tala deja na bandago wa basala nzambe, na ba mama, basela krespe bele, oyo penza ba yuka abanze momo kilite. Oyo penza, ba boya kama kama bela mokili, me ba talaka, Manik de John. Bien sûr, mes choses sont mises dans la bombe. Mais si vous avez un problème, vous avez un bon sur l'ordinateur. Donc, vous avez un bon sur l'ordinateur. Vous avez un bon sur l'ordinateur. Vous avez un bon sur Manik de John. Manik de John, vous avez un Manik de John. Ah, bien. Vous avez un bon sur l'ordinateur. Alors, il y a un tali, un ordinateur non dénazobon ça, et ça, c'est ça qui est. Le loup a été là, le bien a été là. Alors, oui, il y a un mot qui est là, c'est mal à l'autre. Pour vous, il y a un Manik de John, pas à la bafale. Pour vous, il y a un rando et compte à la tibi, si vous avez un mot qui les a contactés. Bon, soit disant qu'on a la terre. Manik de John n'est à Kotak. Et voilà Manik de John. Rando n'est Oyo. N'a pas eu le camba. Et vous en a sixé. Rando n'est na Saratola. Et vous en a sixé. Pour Saratola. Déjà, à quoi rando t'es. Même polémique n'a pas eu la terre.
azandengi mogo na bafifisiwa, azandengi mogo, ubie kamwandengi mogo na bafifisiwa, kamwandengi mogo na Cynthia Kapas. Cynthia Kapas kuta developa mwa muke, abetaka mwa ba clash mogo ya muke, bien sûr la force à mais et kende ke kamwa bien. Grâce à Batou, grâce à Yemo Liboso, et puis grâce à Batou Nete Bisso, pour nous avoir parmi Batou, au bas malédica, Cynthia Kapas, passe à la rande. Pour fongola qui chaîne, site, le colangana mona diaoude par Karine Mokonzi, la telle qui est mission naïka gaboye. Azo banga déjà orando polémique votre yagi polémique wa banga déjà abago tokota na rando mais natali mende ko mosu ya utira côté équipe nationale pour wa banga so walingi makambo zo mana niveau international et singo gina ibisaye fois sale yango mais lokola yaza muta mayele aza mutabanga ngango fome mepe na ndenge bato mayele na lobine no eza telenovelas eza na YouTube mais lokola zala mayele a resista toujours mais to bana osola bien na telephone ou bien na okomana yango na sepela ka mwa moke ndenge ko ka mwa moke parce que rano nde makam oh manik de John. Si koyo Mike Lokamba, ya sala kane barando te yo kwa. Asala kane ba polemike. Rando, po rando yali ko popula. Ko popula ko talate, ni liboso ni sima. Me polemike, fo talaka sima, fo talaka mupandi, fo talaka liboso. Donc fo beta ba clash, o bo benga ba clash. Donc, il y a des mais Rando, il y Popula. Et bébé, bébé. Et il y a Manning de John. Il y a changé polémique. Il y a un Rando. Parce que, il y a un cadre. Il y a un piano. Entre temps, il y a un talent. Il y a un Kishinjora. Kuna basala kaka ba polemiki. Me basala karando te. Bien sûr kisi njora ye moko. Mikolo ya koti na rando mwa muke. Nengi bazana wana mimi chikewa. Yango Manik de John. Albi mama president doze. Manik de John nde makambo. Kulwa radie. Nzamba pesa iba na mogo, ya mibali ya kitoko, ya basi ya kitoko, ambon sante, pe bazo kola malamo. Ya wana Manik de John, asa toujours nde makambo. Eza pe malamo nde ngozo chika kombo ya Karine Mokonzi te. Po kombo wana, ezo represente rando na pata Kongo. Nengi kombo ya Chantal Bola. Y a representado a Rando en la Katia Mikilia. Entonces, yango wana, fo continue na yango Manik de John. Me biso todo zela. Rando nuevo que andenge nini. Que os haga na sitse. Na Mike lo cambie o Simba. Na Saratola. Na Monico te una vomitica na yo. Poya ye vine Rando te, ni polemique. Ameka ki mokia wa pokite. Cynthia Kapas kwa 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 mwamu ke polemiki. Rando ndia kwa kate. Yangwa na Manik de John. Mwana batupe wana keren mboyo. Kwa lupaka za kitoko partu. Kasega ka kitoko. Nzamba pesa inyosu. Na ibite peso ki nzamba pesa imu nukwe ya rando.
me yo lo que es a miner o lo mismo que lo camba a su cola que pine bon cuando tu evite so que pesa miner na evite me a su mono na goza na ba 18 ba 19 ba 20 a goza ne majeur so goza majeur so que mai lo camba a su cola pine ba mi balé que luego na golo ba na bongo que sa bon appétit. Me manique parando yo de entonces de la ngaina bato balinga barando entonces bele atanga iba solo baque papá mobimba ye me ezana bato yo basale en colo o banje mamukile kutapa na bangote me rando kotaka yangwana na subsi awa. Pero se le han de rando, rando de macambo. Bye.